Coucou la famille. Bonjour ou bien bonsoir selon RO et Ali Koya Koku Tabino. Bande Konangaï, le lengue kakato lobaka, kolala kola mukezali abiti dite. Ezali kaka grâce au nzamba zali kope sangai na bino. Raison pour laquelle les sengelitos à la reconnaissance nzambe oyo asila kosala likolo nase. Bande koba oyo bazali kotika biso batu twali kotika na toleki bango ne lokote. Ezaka ka grâce au nzambe azali kopesa ngai na yo. Raison pour laquelle esengelitos à la reconnaissance ou bien reconnaissante na nzambe wana. Bande kwana bazala ki pe na ba projet lolenge yo pozali na yango me batiki biso bande konanga to banga nzambe alors lelo bande konanga yi to yena kona repa mususu te to zali kaka ko ye kola lolenge ni tokoki ko kalinga makayabu na biso lolenge nini oyo surtout sauce oyo ekoki ko balana. To yebike, ba sauce ezali lolenge e bele bandeko. La fois passé, na le yebise kibino nenga kolambe la madesu. Alors, makayabu nabiso, toko lambe lango, toko lela yango, na madesu, pembeni. Bandeko nangana makayabu nabiso, tozali na tangawise. Tozana makayabu nabiso, toko kalinga. Tozana muskadi nabiso misatu. Tozana papa chef. Tozali na huile, tozali na tomati na biso, et puis muscade, ezanga kate, feye, na onion. Siko bandeko, nini oyo, tozali ko linga to sala. Pona ko rachete tan, nazali ko kalinga, makayabu nangai na friteuse, po friteuse, e kendaka rapidi par rapport ya kikalungu. Bande konangai, nazali ko kalinga yango na friteuse. Yango yo, bino nyonso na tche. Makayabu na biso bandeko. Friteuse alaka rapide, mais foko keba pona kozika. Mena rapidite friteuse aleka ka bandeko. Tozo kalinga na biso na friteuse pona to kende rapide. Biso wana bandeko na finiki na ngai yango pe pona na batela esika apart kuna makayabu ezali kokalingama nini oyo tozali kosala mbala moko pe bandeko tozali kolinga kosala sauce na biso bomoni biso wana tozosala sauce na biso siko sauce o bandeko elingaka matungulu ya minene te. Kata matungulu na yo, mike. Eko zala malamu mingi. Sekre na biso, yango wana bandeko. Foko kata matungulu, mike. Bomoni, mike. Po esala malamu mingi. Mitungulu nangai, na chaki ya munene. Po ekota ka matungulu ebele soki ezala ya mutu ya munene te nalinga kotya penza nde mibale me lokolo eza ya munene bandeko na tyena ngaka moko me ezali ya munene foko keba bandeko basosi ezalaka bandenge ebele okookalinga makayabu otye oyo ya tomate mbala mosusu mpe okoki kotya mosusu donc c'est comme ça. Bomoni tozo sala kuna. Mais yeba ke biloko soke ziki. Valeur ya biloko ekendaka. Soko za makasi te kuna. Alors ko sala te tika. Biso ye yo bandeko. Kote oyo nazo kalinga makayabu na ngai wana. Kote wana nazo kalinga makayabu. Kote wana chaki deja mafuta na ngai na kikalungu ngai wana. Bomoni mama bomimboke biso wana bandeko bomoni sikoyo tozo kalinga matungulu na biso
biso wana tozo kalinga ye. Lolenge oyo bandeko nanga tozo kalinga ye. Kote oyo pe tozali ko continue. Yangwana foko zala ko sala effort. Yako maîtriser nyo swetanke mama. Kote oyo bandeko tozali ko continue na nini. Biso wana to ye. Tozo sala partout hein. Alors soko zama kasite ko mekate. Po okoziki sa, eko sala biente. Wana zwa tana yo. Biso wana. Tobandi kosala tangawisi na biso. Sito longola kiba poso. Tobandi kaka kocha yango na moulinex bandeko nangayi. Tozo cha yango na moulinex. Po na tonika yango. Po sala biso bien. Bomoni yango. Bomoni ba mama na pemisi moulinex na ngai pona monteur na ye après nazali ko bandela lisusu ngai yo yo ngaye yo ba mama e na niki moulinex na tangawisi na ngai très très bien allez lokola na sili siko nika bandeko na tiki yango ngaye yo na ye kaka na matungulu na ngai oyo nazaliko nika nazalika ka kuna nazaliko continue toujours konika oyo babengi Nazali toujours kokalinga matungulu na ngai bandeko da l'entretemps pe ngai wana nazali pe kotala makayabu na ngai oyo na che kotoyo po na lingite eloko moko ezika ngai dufo kozala active ozo sala yango pona okende rapide da l'entretemps zala éveillé Matungulu na biso yango bandeko tozaka ka palasi ya matungulu. Matungulu esengeli ebela malamu. Secret ya kosala sauce oyo yango oyo. Yako tozola kisabino. J'espère bozolanda lolenge oyo nazokalingela. Non pas seulement nazalika ka kobalola. Nazalika ka kobalola non. Nazaliko sala nini ndenge nazobalola nazofina. Bozo mon, nazo fina bandeko. Mbala moko matungulu nanga. Foko fina yango. Ozo fina yango penza. Ozo fina kango. Loke kesala bie. Naba friki ngutu. Ezalaki omona penza zo beta ngo boi pa ama kasi pa pa pa. Me awa, tozo lenge la pena resho na biso. Ba resistance wana. Tango zo beta kaka papa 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 ozape ko boma ozo boma raison pour laquelle tozo beta ngo avec stratégie tozo continuer na biso matungulu fo abela kitoko bandeko na lolenge kana zo yebisa bino matungulu fo abela bien okomona okoki ko sala sauce mokomona sauce ngo donc neti neti eza neti neti pona nini ou respecter ba principe lolenge ba lobi na yote donc faut que respecter ba principe wana bien bandeko donc nazo balola na ngai ne stratégie kaka ya ko finaka oyo ya ngai ba bengi matungulu kuna pe dans l'entretemps nazo belisa kaka makayabu na ngai bandeko nazo continue na ngai musala ezo continue ngai wana na ye awa na nini na ngai yango yo bandeko bomoni na longoli yango
makayabu akoki kozika kazi kaka tozo lia baba kayabu tala makasi awa na munoko okoboya te eza malamu te eza malamu te bande makayabu nanga yango bomoni ebeli te vite fait papa esili donc c'est comme ça oyo sengeli to sala c'est comme ça donc esengeli mwasi oyeba musala lolenge kaka tolobaka mwasi liputa te mwasi kitoko na yo te mwasi base na yo te yeba musala ezali très important mes bien-aimés eza très important yango yo ngai na bino tozali kosala bandeko tozokende kaka rapide rapide papa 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 ah bandeko la ngai koyeba kolamba sala kelengi moko boye ezalaka malamu mingi ya bandeko bomoni tomati na biso ebeli vraiment yango yo bozomona abeli penza toloba tomati munoko pe beta mabakwa wa matungulu na biso bomoni ebeli soki kobate la kaka nini rechote na kofina ngoli susu penza très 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 bien surtout bato balamba na gaz boye bo fina ngoli susu bien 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 e fina na penza ninga nazo batela na kura na ngai sikoyo ngai yeyo nazo chaka tomati na ngabo moni tomati nazo tia yango yo alors na tie yango nyonso na tike loko te bande na tie yango nyonso ezo dependre pe na quantité na yo quantité oyo ozali na yango bandeko yango yo na tie yango nyonso ekozala kaka oyo na oyo bandeko eloko mususu te nini te oyo na oyo tozo tala kaka lolenge ezali kotokela lolenge ezali kotokela tozo tala alors to tie papa chef na biso vous faites attention papa chef na ndenga mesure et tie saveur et tie mungwa alors bandeko to tie fei na biso to yalaki nango bandeko na ngai biso wana to tie ki imagine biso to yalaki nango avec modération ndenga bazo pekisa biso yango malembe malembe j'espère eko simba bandeko avec le temps malembe malembe bandeko eko simba to tie ki imagine biso siko bandeko na ligi ko sala nini ngai wana nazo beta muscade na ngai nazo beta yango awa na kati soko yebi okokoka te zale veyo moni oyo epanzani omoni ale nazwi ya munene le reste oyo yango na tiena ngai na sani oyo eza ngai pembeni mwasi yeba musala ezali bien kuna makayabu na biso ezokalingama kotoyo pe tozo sala sosi na biso siko bandeko na ngai yango yo totiki yango nanu boye kotya nini mbala moko te tangawisi no mbala moko te ezalelaka lolenge wana te tika nanu bandeko na ngai tika tomati oyo etoka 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 tango eketoka etoki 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 après wana sima na ngonde tango etoki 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 me bien aimé ebimisi kama solo wana ya ngai après nde okoya kotya tangawisi après okoya kotya tangawisi bomoni kuna tozo kalinga kuna tozo sala boye zo sala biso bien makasi moi sozo racheter ta na yo c'est comme ça et toke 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 toki lo lenge toke li toke li toke li na ngo bandeko omoni ndeke to sali sauce oyo
Les gens ont des lingaka kolia makayaba pilipili. Alors makayaba pilipili batiaka pilipili nini? Batiaka bomoni ba pilipili oya mike mike mais ya poussière. Oyo bani kaka malamu mingi te salaka na ba misu nango. Yango wana batiaka. Yango batiaka yango bo zomona ba makayabu to bandaka ko somba l'époque kangelanga in Afrique. Ne bandako sala somo Makayabu wana bandike bandako za somo. Awa to luka kabagu ango to zwa kango lisusu te. Donc yango wana bandiko nangai. Bomoni tomati na soto tikeli yango ta e toki e toki e toki. Siko nini to lingi ko sala biso wana to ye. Yango yo to sopi bandeko tanga wisi na biso. Soki pe. Bolinga kanabino pilipili, bochepe pilipili wana ndenge na ye bisi bino me biso. Papa aliaka pilipili te. Donc pilipili na ngana ochaka ya motuta pembeni pa inazo lela. Bomoni na che kamwa mai na ningisi pe awa. Kamwa mai na che. Dans l'entretemps, makayabu nangai, bandeko, ezobela. Dans l'entretemps, bomoni, sauce na biso yango yo, tozo zela pe, esala nini, ebela. Donc, secret na biso yango oyo, tope si bino, mais ba sauce ezala kabandenge e belé. Tozo zela kaka, finissage et sili. Merci beaucoup. Bien, la famille. Biso yeyo bande kolangai tozola kisabino ka lolenge sauce na biso ebeli kikalungu na biso très propre ezikite nini te eloko te yango wana bomoni kikalungu na biso botala bomoni kikalungu na biso ezakaka très très bien très très bien très très bien sauce esenga kaso kamwa will eyokana emonana donc yango bomoni soke loko eziki na se boye bakeke pesa yo gu ndenge moko tena tango eza propre bomoni to simbia wa to simbia to simbia wa me to garde ka kikalungu na biso propre bande ko makayabu na biso yango yo pe beli ba mama e kotela ka ba papa er moko kaka ba nini ba Thompson oyo to benga ke kenana na mesa makayabu sec e kenana na mesa te lolenge ya ba sauce ezana ngwe beli bomoni sauce na biso ebeli yango sikoyo to lingi to banda kobongisa sikoyo nini na biso olia kilikayabu moko boyo yeba kite lolenga sauce ango yango tozola kisabino bomoni tozali kwambelir bandeko makayabu na biso bozomona makayabu na biso ndenge ezokoma très kitoko très très bien très kitoko linga kwa nyoso ezwa pona epesa gu nango bozomona nazotombola sauce na ngai mbala moko nazotombola na huile po ndenga kovanda likolo ya makayabu akota na makayabu pe alembisa lisusu makayabu na biso. Et puis na gu bandeko. Yoka sauce na gu. Dondenge zabu na ama yele mayele na sauce. Na tika ngoka mwa moke. Nga na sakarakate okumona. Na koto kisila ngo pomme de terre pembeni na kulela yango. Na yango sala ngai basebe ni moko boy. Bomoni. Donc c'est comme ça. Bakisa koto yo. Hello. Yale, yango yo. Papa nangale bakulia yango kitoko makasi bandeko nangai bomoni. Nakoti sina kuna. Si yango yo bandeko. Bomoni, makayabu na biso, na sauce. Ya tomati lo lenge oyo babandako bete la biso sauce ya sauce te. Na sauce kaka oyo eze spécial. Oye zali ya kwambelir. Na soupu tene tolela kame. Oye zali ya kwambelir na yango makayabu. Basos ezali lolenge ebele. Bandeko nangai. Ndenge lolenge kato lobaka. Soki Jezi Krista yete.
Toko kuta na nabino mbala ya sima. Nzambe aleka nako pambola bino kedie vu benisi.